Sisani wakati kwa makanda Nebomba tula Kikwama Wabala kyo Kiriba sadila Masendi ya uzingo Toto Tonya Kongo lutubana Toto nyonyo kanya bandenja kwe Toto mwera kikwama cha Kongo Kikwama cha tungira Kongo Toto Tonya Kongo lutubana Toto nyonyo kanya bandenja kwe Toto mwera kikwama cha Kongo Kikwama cha tungira Kongo Utotambula nzeza kukongo Wabanza bonkuni kwa beto Wachona toka kikwa maketo Yeka kalamu kipinade Utotambula nzeza kukongo Wabanza bonkuni kwa beto Wachona toka kikwa maketo Kalamu kipinade Toto lutubana Toto nyomyo kanya bandenja kwe Toto mwera kikwama cha Kongo Kikwama cha tungira Kongo Toto lutubana Toto nyomyo kanya bandenja kwe Toto mwera kikwama cha Kongo Kikwama cha tungira Kongo Ututete mumabundu mantenga Tumweni bombu minya kwangala Masalira makikwama cha Kongo Musa kita kikore mumchi Ututete mumabundu mantenga Tumweni bombu minya kwangala Masalira makikwama cha Kongo Musa nisa kikole mumchi Toto lutubana Toto nyomyo kanya bandenja kwe Toto mwera kikwama cha Kongo Kikwama cha tungira Kongo Toto lutubana Toto nyomyo kanya bandenja kwe Toto mwera kikwama cha Kongo Kikwama cha tungira Kongo Toto lutubana Toto nyomyo kanya bandenja kwe Toto mwera kikwama cha Kongo Kikwama cha tungira Kongo Toto lutubana Toto nyomyo kanya bandenja kwe Toto mwera kikwama cha tungira Kongo Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya engunduka monene ya bakulu balandi ya Kongo bololo tarabiso wana toye lisusu atuka na pokwa na lelo pamba te lelo ezali ya solo pena mokolo mwa mibale ya poso mokolo mwa tuku mibale na motoba ya sanza ya misat ya sanza ya mitano bolimbisi mobu ya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku mine na mitano lengi koloba ete ngonga ya motoba na miniti tuku mine na mitano ya sima ya nzanga topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso balandi ya Kongo bololo ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba alors bama batata bandeko esengeli toya toloba parce que actualité oblige esengeli toya
soki ngonga emonani toya tosolola lelo tozali kosolola likambo oyo etali solo mpenza tuka bamama batata bandeko la destitution ya monsieur Kabundu wa Kabundu. Monsieur Kabundu wa Kabundu azalaki vice-président notre pas assemblée ya occupation bamama batata bandeko donc vice-président ya assemblée ya ba député nommé et non élu par le peuple. Donc poste oyo bapesaki ye na ba occupant na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, le faux Kabila. Donc bayuti ko arracher ye yango bamama batata ba botoli ye yango ba longoli ye ba bengani lokola mbwa bamama batata bandeko yango nde tokosala moi commentaire muke parce que toko s'interniser na kati wana te parce que tali biso te. Voilà bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo bongo tokosala moi ba commentaire na kati parce que bamama batata bandeko biso na kati na Congo bololo toza ko reconnaître ba médiocrité wana eza na Congo te. Gouvernement président de la République bato baza na bongo bakoki ko reconnaître biloko wana te wana eza ba aventure. Eza ba aventure bamama batata bandeko. Alors na mabele bakoko na biso mutu moko te akoki ko s'hazarder po te akenda komi pesa komi kotisa na ba aventure wana eza ba aventure. Donc yango wana omoni ba information concernant voilà ministre Songolo ministre Pakala asali boy omoni ngana ya kobeta ka masolo wana te parce que eza distraction parce que zo concerné biso te yango omoni na beta ka masolo wana te bato ya kobeta masolo ba presque ba information wana eza tout simplement bato oyo bon ayebi na ekomba ndenge azobunda te bo aloba kaka poke bato balanda ye asala ma TV na ye po azwa makuta na ye pa na YouTube c'est tout donc nous sommes des véritables combattants. Alors nous combattons les occupants jusqu'à la moelle épinière, c'est-à-dire to combattre bango na maloba yango na tango tozo combattre bango na maloba plutôt parce que to yebiete sur le terrain toza solo bena en tout cas na moto makasi oyo a telema na tembe des grands maîtres ne mandancé. Voilà yango na biso donc tolata kazaka ya bitumba bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Avant tokenda kuna epa ya makambo ya Kabund information tokopesa bino lisusu kaka autour ya monsieur Chilombo alias Félix autour lisusu kobungisa ndeko na ye oyo azalaki kosala kaka na kati na présidence na ye na soi-disant présidence. Donc conseiller na ye moko autaki kotika biso lisusu bamama batata bandeko. Est-ce que dans tout ça monsieur Chilombo azo salata lecture ya makambo eza kolekela ye na kati na ndako te? Chilombo alias Félix azo sala lecture ya makambo oyo eza kolekela ye na kati ya ndako te? Parce que oza na nzete baza kokata bitape soki bitape esili sikoyo okoma turu ani turu ya trono epoke bakata tron il faut ba déboulonner misisa mais non mais écoutez te bandeko kozana mwa mayele eza malamu omoni nzambe apesi biso banso bwanya mayele mais esengeli to cultiver mayele wana to tombola mayele wana nzambe apesa biso et po to tombola mayele wana nzambe apesa biso esengeli tozala kote ya basage bato na bwanya bato na mayele po te okoka solo mpenza kozwa bwanya epa na bango. Me moni soko ngomi komisa idiot bolole zoba alors s'éloigner na bato ya bwanya na bato na mayele na basage comme ça komi na bololo komi zoba tala Chilombo azali na moto na bwanya na kombo ya Nemanda Nsemi un sage de la race bantou tout mwana nzambe
pusana pembeni po ozwa bwana mayele po ete ekoka kosunga yo po donc ose battre na bato oyo baza kokata yo ndambo jusqu'à ce que bakoya kodebulona yo okomi na yo koseloigne okomi na yo nde kotinda baelema terroriste oyokani na bapaya po ete bakenda solo mpenza en tout cas koatake ye na ndako na ye ozomona te bozoba eleki trop bozoba ya Tshilombo eleki moto bamama tata bandeko balandi ya Congo bolo donc aza mpenza donc kobebisa lokumu ya baluba na mokili mobimba pe na Congo yango mobimba bamama tata bandeko alors esengeli bandeko na ye moko batelemela ye bamama tata bandeko balandi ya Congo bolo eza soni monene bamama tata bandeko alors donc ye moko alukaki makambo tika ya zwa yango baloba olukaka makambo zwa yango koka kokele ekipumbuluwe bapaya bakokunda na kati na libulu parce que lifuta ya traite yango wana te bamama tata bandeko balandi yako lifuta ya traître la trahison a un prix na yango eza makasi bamama tata bandeko et pourtant bandeko na biso bazomona ke ndeko aza na likama peut-être aza na capacité ya kose débarrasser te tosunga ye tolongola ye na makasi topikola ye na bacor secret ya asinya na mopaya po aza na courage wana te ya komibimisa parce que azali pris en otage na mwasi na ye azali pris en otage na bakilo na ye donc jusqu'à ce que bakolia ye koko alors esengeli nde biso topikola ye na esika oyo azali wana mais okomona bamosusu wana bazokoyemba nde ja lelo donc bato lokola baguri bato lokola banaya oyo baza na télévision na bango ya occupation oyo babengi Yeba TV télévision ya occupation donc bazali baennemi ya Tshilombo bazomona ndeko na bango aza na likama aza na esika ya mabe me bango baza koyemba ja lelo objectif na bango ezwaka mwa poste po basombela bango mwa mituka mwa jipe c'est ça l'objectif kilokoso kimoyibi guli na naya boza balokoso mpe miyibi elokoso na bino na moyibi na bino yango nde kobomisa bino bozomona ndeko aza na likama bino bozo koyemba jalelo ya bokono bamama batata bandeko balandi ya Congo bolo bino vous allez payer très cher je vous le dis mes chers petits beaucoup payer très cher vous êtes des jeunes comme ça au lieu de la capacité na bino ya bo jeune ya bolenge au service ya nation en combattant n'est-ce pas l'occupation bino botie bolenge na bino donc au service ya lokoso ya kimoyibi yango na il faut koyemba jalelo po bayoka yo barepere yo po bapesa o mwa poste oui tozoluka poste omoi te tozotoka lokoso mwana lokoso akufaka likolo ya lokoso alors bamama batata bandeko balandi Congo bololo ndeko aza na likama me esengeli ye moko andima ete aza na likama alongola soni kufa soni na mokili omona pasi bakoko baloba kufa soni na mokili okomona pasi bakoko baloba basage ya race bantu faut koyoka Joie courage dire que non mes chers frères et sœurs j'ai commis une faute grave faute nanga grave ezali kokenda kosigner bakor na mopaya eta mopaya telemeli ngai faute nanga grave ya kokenda kosasosie na mopaya kotinda baelema terroriste na ye po bakenda koatake les sages de la race bantu ne mwandasemi voilà faute nanga monene yango wana faute monene liboso ya bakulu ya bakoko
foti monene. Alors senga mi akulupa, senga bolimbisi pona ete ozwa lobiko. Omoni ba nyonso to bakosaki yo bango na baza kokwisa bango moko pona nini kozanga bwanya pe mayele. Voilà bama batata bandeko. Toke pa Kabundi. Kabundi ayebi yango très bien que poste bapesaki ya vice-président ya assemblée ezalaki bapesaki yango kopesa. Ezali te ki ameritaki yango te. Eloko akopesa te. Siko bakolo nango basaya babotoli te. Omoni? Soni. D'ailleurs kutu pe opakolaka nango bambi moto apakolaka mbi ayokaka na ye soni te. Adekape po na ye alongoli po na ye o naturel o tata nzambe apesa ye po ya kitoko po ya moto moindo kitoko ntango na monaka moto azali penda très noir donc apakoli mwa mafuta ne omona ndenge penda noir na wana ekomi lokola peau de benne ezongenga sikoyo okende kodekape okwanza yango paso olongola okometre d'abord lisumu liboso ya tata nzambe parce que nzambe moto apesaki yo loposo wana. Alors yo sikoyo omoni nzambe nde aza mayele te, alors sikoyo yo olongola sikoyo poso wana apesaki yo osali lisumu wana osali ya monene awa na mokili na miso ya baindo pe lisumu yango monene na miso ya tata nzambe oyo apesaki yo loposo wana. Donc bato wana bazalaka sans valeur, bazanga na bango valeur. Soni ezalaka na bango te, personnalité ezalaka te. Bama tata bande wala ya Congo bolo. Donc bapesaki bango yango kopesa, yango bakolo nango babotoli. Estango bazo botolo sans ko se gêner. Bako se gêner ndenge ni babotoli ezali ya bango, babotoli. Lela okolela wana nani? Oh to kokenda so poursuivre côté ni oko poursuivre. Po eza ya bango. Soki magie soki nini magie moto na ndoki alobaki no eza bor na bango bor na bango est-ce que bopesi magie raison te est-ce que ana raison te abe eza bor na bango kasi yango wana te bapesaki Kabundi bakepe babotoli na loma Kabundi bapesaki yo kopesa babotoli te etika siko babotole pa ya tiro po eze eloko na bor na bango bapesaki bango. Mais esengeli kaka batribi nyonso tu etambusa mboka wana, esengeli kaka esalema bongo bamabota nyonso tu etambusa mboka wana po toyeba kososolo bama batata bandeko tribi médiocre na tribi médiocre te bama batata bandeko tribi oyo ekoki kokamba mboka ya biso ya Congo oyo ekoki koyeba kokamba mboka. Siko lokola biso nyonso tu tokambi yango toyebi la médiocrité ya mabota mabiso bama tata bandeko. Donc ya suka nde yango yo bandeko na biso ya libota na biso baluba balakisi médiocrité penza ya grave bama tata bandeko. Médiocrité ya grave yango nani akopesa isusu confiance, nani akovote, nani yango wana ngonga yango ese ekoki sikoyo bato na bato bazonga na onete na bango ya mabele lokola biso nyonso tu tokonzi Congo yango oyo Léopold asala, alors tolakisi ba incapacité na biso, alors donc etikali sikoyo be eloko moko bato na bato bazonga na mabele na bango bakonza mabele na bango po contraire ya kokonza mabele yango ya Léopold esalemi na mabota nyonso bakongo bakonzi, bangala bakonzi, baswahili bakonzi, bakongo bolimbisi baluba bakonzi, donc biso nyonso tu tokonzi. Alors sikoyo etikali sikoyo bato na bato ba se retirer, sikoyo bato na bato bakenda kolakisa kapasité na bango ya kokamba na eteni na bango ya mabele. Yango na système ya fédéralisme esengeli e ya ekita. Sori amoni mwa
banyangala kata moko toujours bato ya lokoso oyo baza na télévision na kombo ya Yeba TV, bato ya lokoso miyibi bantusa moko boye miyibi bazoloba na bino fédéralisme ezali kokabola mboka. Il faut bokendaka mwa kelasi kotanga mwa muke pe esengeli bokota kaka na Congo bololo po boyokaka po bomela gobela ba Congo bololo po bozwa lobiko. Nana yebisi bino ke fédéralisme égale balkanisation, séparation. Nana yebisi bino bon. Tous les pays du monde le plus puissant sont des pays oyo ezana un système fédéral. Soit la fédération de Russie, soit les États-Unis d'Amérique, soit la fédération allemande, hein? Soit Brésil, c'est un État fédéral, non? Ouais. Soit toke nata en Afrique ya pamba, tala kutu Nigeria, eza mwa makasi parce que ezali État fédéral. Bama tata bado. Tosuka nano kawana tangi kakawana. Donc, ba pays o eza na système fédéral yango nde eza makasi. Zwa mwa mboka muke lokola Suisse. C'est un pays fédéral. La Suisse helvétique. C'est un pays fédéral. Mais tant les ali muke meta ndenge ezali organisé. Et ma bote ezali kuna na Suisse bo ezali ça. Okuti Suisse allemande, Suisse française, Suisse italienne. Ma bota misato wana. Et chaque libota aza ko kamba canton na yango, c'est-à-dire que moi état na yango. État na ndenge bazali bien organisé. Sikoyo oya ko lalisa bande ko na biso pongi na télévision na bino ya occupation. Dire que non, fédéralisme égale balkanisation égale séparation. Mais ceux qui sont aux Bangala, c'est parce que Dieu a voulu à ce que nous soyons les Bangala. Ceux qui bande konabiso baza ba Congo, c'est Dieu qui a voulu que baza la ba Congo. Et ceux qui bande konabiso baza ba Luba, parce que c'est Dieu qui a voulu baza ba Luba. Et bongo na bongo. Mais ce n'est pas un individu assoiffé de pouvoir, le koso de koya koloba ete, donc fédéralisme et séparation. Regardez, observez l'univers. L'univers est conçu par le système fédéral. Chaque entité est kotambusama na lulenge na yango. Non, système fédéral est système et balkanisation. Et d'ailleurs, le Congo, c'est le Congo là de Léopold II. Ils fruit à balkanisation. Hein? C'est le fruit de la balkanisation. On nous a mis ensemble par la force des armes. D'ailleurs, bino pe bopesa d'ailleurs ba koko na bino mokongo. Yamana boko ba zoba ba bolole na mokili. Pe mokili mobimeza ko nyata bino. Kena malita ba koko na bino ba ko bisa bino tu na bango yango esala ndenge nini to koma na eloko to bengi République démocratique du Congo. C'est bino que non, mais écoutez, bayaka na mindoki, forçaka biso na makasi, mais to boyaka, to bundaka, to zalaka premier, mais to longa bango. To boyaka likambo wana. Parce que babandaki ko défendre donc les nations naturelles. Bama tata bande ko landi ya Congo bololo. Bazali ko défendre les nations naturelles na bango. Ozomona. Chacun dans moment otokomi oyo boyi. Ezali moto na bonto esengeli à défendre donc la nation naturelle na ye. Soki na oki moto mosusu awa na kombo ya Sayala. Hein? Un agent double. Pendant que bandeko na biso bazako bunda pona mabele na bango oyo bazako konza yango na bapaya. Bandeko na biso ba Congo.
O ba bengi ba Nekongo, d'ailleurs Nekongo n'existe pas, d'ailleurs les grands maîtres de Mandassé Massalo Bango, Nekongo n'existe pas. Il faut dire les Bakongo, soyez fiers. Dire que nous les Bakongo. Dire que vous les Bakongo. Faut que le Bango. Qu'on soit fiers. Parce que ma belle na bino bazako konza yango na bapaya. Ba mabota yutunga monanga moye ko konza bino ko nyata bino. Et sengeli bo tele ma popo défendre yango, c'est votre droit. Je dis c'est votre droit. Et biso ezali droit na biso abangala ya kotele mabangala kuna na katete na biso mabele poto benga na bapaya o ba ko bebisa mabele na biso. Eza droit abangala. Ezali droit baluba ya kotema kuna na Sud Kasai po batema po ba benga na bapaya o ba ko bebisa mabele na bango. Eza droit na bango. Ko sala yango ezali, cela veut dire que ko pesa honneur donc na bakoko na bino ba pesa bino mabele wana. Mais ko boya ko sala yango parce que oh non, bango baza ba tribalise, c'est-à-dire qu'on commet un grand péché. Je vous le dis, vous les Bakongo. Bino bangala, bino baluba. Il faut le faire. Na moment yo to komi na ngoyo. Parce que l'unité wana to sala unité poto benga na bapa yo eko simba te. Ndeko na ngai, eko simba te. Nous sommes des frères, nous restons des frères, mais chacun doit se battre dans le périmètre culturel na ye. Ozoyoka. Oto zelaka ato bunda po na Congo mobimba. Ekotika laka kosale mate. Ndeko fungula matoi na yoka. Ekotika kosale mate. Chacun doit se battre dans le périmètre culturel au bako qu'on a batikela kiye. Koyoka soni tende konanga mokongo. Telema bundela mabele ya bakoko na yo. Ko se gêner tolo bayate mongala ko benga na tribalize. Molumba ko benga lokuta. Ce sont des prédateurs. Bangala wana wakoloba no bongo baza ba prédateurs. Bangi bazo terre mibala. Terre bakoko na bango batikala bango ya bangala. Pe na terre ba yeko botro bino na territoire na bino ba Congo. Baluba bangi ba boto bino mabele baluba baza na terre oyo bakoko na bango batikeli bango, alors bangi bazo sous terre mosusu pa na bino bakatange balingi ba boto bino wale puta baza na mabele na bango bangi bazo sous mabele pa na bino. C'est votre droit de se lever et se battre pour être beau protéger, beau préserver la terre de vos ancêtres. Ezali droit ya bangala ya kotelema pour être ba défendre mabele na bango pour ba protéger yango. Parce que tango bakote ma ba protéger ma bena bango donc ba koko na bango ba na bango. Et la même chose na baluba na ndeko katanga boyoma Kivu etc. Ba mai bango na bazo bunda. Yebisanga mongala moko akei kune pa ba mai apesa bango mo po ba bunda. Po ba mai bazo bundela mabele ya ba koko na bango. Ba yebi valeur ya mabele yango na baza ko bunda. Est-ce mon Congo moko akei kuna? Moluba moka keikuna katange moka keikuna pesa bango po ba bunda ensemble parce que Congo mobimezali abiso comme dit Tchako yo na Congo angwana. Hein? Non, personne. Alors donc chacun doit faire lokola ndenge ba mai baza ko sala. Voilà. Parce que zali etumba moko légitime ba ma batata bandeko. Chacun na ndengo tozali awa ozela unité salema pona ete to bundela pona mboka ekotika la kosalema te. Po mongala akomona ete avec cet étranger là je trouve un peu de l'argent oyo permettre ngana le sa famille na ngai, alors c'est oyo ezoko komela ba Congo kuna etali ngai te, oyo ezoko komela baluba kuna etali ngai te, oyo ezoko komela ba to boyoma kuna etali ngai te. L'essentiel kaka ke ngana zo zwa mbongo na ngana zo lesa libota na ngai. Et baluba la même chose, ngana signé kaka dile na mopaya oyo, essentiel zali kaka ke ngai nazwaka mbongo na ngai oyo na kosomba bandako na bapaya na komitongela ndako na kokoma riche oyo kokomela bangala etali ngai te, oyo kokomela bakongo etali ngai te, oyo kokomela bakatanga etali ngai te. L'essentiel ezaka nga nazozwa mbongo oyo nga na signé deal ya lokuta ya moyibi na mopaya oyo, donc mpona lesa libota na ngai. Alors donc soki bokozela l'unité ya Congo mobimba po to bundela yango
ekosalema te. Wana ezali ba rêve ya ba agent double oyo tobengi Sahara. Sahara c'est un agent double. Il travaille contre de la sécurité belge pour qu'on dormi bino. Azo là Sabino Pongi. C'est un homme il y a qu'à combattre. Il faut les combattre. C'est un criminel, c'est un assassin. Il veut vous endormir. Azo qu'on s'attaque la bino. Vous allez fier de vous allez fier. Levez-vous comme un seul homme pour vous défendre la terre ancestrale Nabino. Et j'exhorte les Bangala de faire la même chose. Les Balouba de faire la même chose. Les Wewa, vous tournez dans la carte de Mboka, il y a Congo pour rien. Rentrez chez vous, allez défendre votre terre. Parce que Kalamingité, donc la République démocratique du Congo, va devenir la République fédérale du Congo. Et chaque province a un État autonome, et pas en tout cas, Imboka, autochtone de Bako diriger, était na bango ya mabiri. Okoyo kamwa ba discours ya lokuta, ya kolobaka ke non, et sengeli, to encourager, donc, konomaka ba gouverneur non originaire. C'est la folie, là. Libome bandaka pe kabo. Gouverneur non originaire. C'est-à-dire que Mokongo a diriger na Mbandaka comme gouverneur kuna, Moluba comme gouverneur na Boyoma. Quelle bassesse d'esprit! Hein? Quelle bassesse d'esprit! Makambo Mobuta Tchebis aye kotia abiso ya lokuta, unité ya Tchanana, o ezali bâti na sable etala ya kei a l'unité en sopani bururu parce que ezali construit na fondation T et c'est pour ça qu'il s'effondre. Non, on peut pas diriger les pays comme ça. Non. Yo kozwa Mokonga comme gouverneur na Équateur, ya yebi Équateur. Ya yebi culture Équateur. Parce que ndenge tozali wana mabota na mabota baza na culture na bango. Il faut mokolo mboka wana nde akoka kotambusa ete na ya mabele po azali en communion na bakoko na ye na kati ya mabele wana. Mais soki lelo oyo ba originaire ya chaque province baza kotambusa mboka bazo tambusa ngo malamu te parce que bazwi mate ya te. Soki réellement bato wana yo surtout bakendaki kozwa mate par les grands maîtres ne mwanda nsemi. Nde ba province yo so on etelemi. Parce que baza bango tout ba anti-valeur. Bazui ba mate ya te. Yango le moni que donc pona bango c'est l'argent. Mbongo kaka. Mbongo pona kosala nini? Ambiance. Kolia kamundele, hein? Kobimana basi kosala prostitution, c'est ce qu'ils aiment. Bazui mate ya te. Olie ba kena kozwa mate ya et pas ya sage de la race bantou. Po ete ba kwa koyeba kokotsa yango na ba territoire na bango. Na espace culturel na bango po batombo na mabeye na bango eloko te ba mama tata bandeko bana na sanga timati kiadi pitié pour là-bas. Donc voilà bato nyonso wana o bayaka pona kolobaka makambo wana hein que abat le tribalisme, ce sont les escrocs, les prédateurs. Na ebisi bino baza ba prédateurs bandeko na biso ba Kongo soki bozui élan yako telema bolati malako o les grands maîtres de mandase ma pesi bolati yango botelemi alors bozonga simate et combattre tout politicien oyo azana likanisi wana bino bozana yango te, c'est-à-dire yako défendre mabele yako combattre ba oyo ba yako détruire mabele na bino. Voilà, Congo Bololo. La vérité reste la vérité. Moi, je suis Mongala, je suis Ngombe, je fais que proclamer la vérité. Pour les Bangombe aiment la vérité, c'est-à-dire Bosembo. On m'a dit que vous avez babagui na batwana. Yo moni Ngombe moka zana mamagui wana ya batwana. Hein? Ya ba nyangala kata wana bapa. Ya moni bango azana. Bazana mamagui wana te. Hein?
Yo moni bangombe bazana ba maguya bato lokuta. Kosaka association de malfaiteurs, ba association ya bato lokuta. Pona ko buba bandeko. Nous proclamons que la vérité. Et c'est pour ça que nous avons se retrouver dans les grands maintenant mandasemi parce que on trouve au Sénaïe la vérité beau sembo. Voilà, regardez vous-même, les grands maîtres azana mbongo te. Mais biso toza ko ça la promotion. Pour soka azaki na mbongo azoyemba jale lopo azoluka bapesa ye mbongo na ne mwanda asemi. Bonga yobolo ba bongo. Mais siko bozolo bate po boyebi ke mais azoluba makamba ne mwanda asemi mais siko so tolobi ba ota kuna ba ne mwanda asemi pas na mbongo te. Eh bien écoutez, moi to taxer siko wana ezate. Yango moni bavandi wai. Siko kanda ezakaka ko s'abonner na chaîne wana Congo Bololo te. Wana bazo ebisa bande kumususu. Ko s'abonner te. Ko tala yango te. Wana dazo yo kaka nde baza kolobaka nde bazo komaka. Ko tala chaîne wana te. Noko kopengwa. Noko kobeba. Noko kozwa makanisi wana. Makanisi ya malamu yaza kopekisa bandeko. Désabonner. Poni on s'abonner. Yango mona bandeko musu a s'abonner a se désabonner. Obière bona tara boti nazo seganga moko. Ngabi me vraiment kozana un pays na baburi keza mawa mingi mama tata bandeko. Donc voilà, mama tata bandeko balanda Congo Bololo, yango naza ko encourager ba imboka nyonso tu. Bitumba oyo tozana ngo ya coalition tuti. Donc tokotikalaka kosala yango te ya lisanga po tobengana bango. Donc likambo ezali awa bato na bato bayeba kozonga na mabeye na bango po basala ce qu'on appelle l'autodéfense. Po okomona na tango wana bapaya wana bakosefondre. Moluba zonga na territoire na yo, bundela territoire na yo. Mongala zonga na territoire na yo, bundela territoire na yo. Mokongo tikala na territoire na yo, bundela territoire na yo. Motona Boyoma, ya Kivu, ya Katanga, la même chose. Okomona bapaya wana moye bakoka korenye lisusu na mboka na biso ezate. Mais soki bino bokozaka na likanisi o unitarisme. O Kongo mobimbeza abiso. Alors botiki bapaya wana bakoka ko s'éterniser na mboka na biso. Mais je pense que élan ya ko défendre donc le périmètre culturel il y a chacune des tribus et c'est là ti baimboka. Et là wana na monite mutu moko ako empêcher yango ba maba tata bandeko. Et tout politicien, tout politicailleur oyo ako zwalikanisi ya ko attaquer pe ko empêcher yango ako zwa fimbo ya kekele na ba nationaliste ya chacune des tribus ya kati ya République démocratique du Congo. Bama tata bandeko bana lisanga timati. Je vous le dis la vérité. Nazo ebisa bino bo sembo. Et je pèse bien mes mots, mes chers frères. Nayebi makama naza kolo. Nayebi ko sonde mitema bya bato. Bama tata bandeko. Voilà un peu où on est zaraki moi analyse mouke oyo éveil patriotique on a ko pesa bino na sika wana. Pona ko sukisa ba mama tata bandeko. Nakendaki na bashive ya le grand maître de monde enseigne. Na bashive na ye. Parce que il y a un problème. Problème ezani ba mama tata bandeko. Nazo ka bandeko na biso ya oyo bazana kati na BDK. Les uns murmurent. Oh non mais makambo ezo komi ya le grand maître de monde enseigne. Ezali parce que akendaki kozwa Monsi na ya mibale oyo nde makambo oyo eza kokoma tout ça là etc. Hein? Il fallait pas akabwana na monsi na ya liboso ya sekimina Congo bongo na bongo. Tozoka bande ko baza koloba baza
kozwa ya lobondo comme bouc émissaire na mayo nyonso tu eza koleka na kati ya le grand maître de Mandasemi. Alors ngai nakei nano na baarchive nakei koluka baarchive ya le grand maître de Mandasemi makambo ya komaka nano na Congo Dieto. Le moment naza koluka Congo Dieto wana, alors namoni Mbuta Kalu atindeli ngai Congo Dieto wana. Ngai mais voilà le Congo Dieto nga naza koluka yango. Alors Congo Dieto wana eza koloba na biso nini bama tata bandeko. Yango na bengi bino po to méditer na Congo Dieto oyo. Le grand maître asa koma parce que le grand maître akomaka makambo en avance bama tata bandeko. Congo Dieto ya koma yango na mobu ya koto mibale na zomi na motoba, c'est-à-dire mokolo matuku mibale na mwambi sanza ya zomi na moko mobu ya koto mibale na zomi na motoba. Congo Dieto 2837 yango eza kointitulé nini? Ne Mandasemi comme Salvador, titre nango yango wana. Soki bokei wana bokomona titre wana. Tango na banda oluka Congo Dieto naye komona Mbuta Kalu atindeli nga yango mais voilà. Donc ça veut dire que to partager na makanisi moko. Ngabi me Congo Dieto nde ezali yano na kopesa na baimboka. Bama tata wande kwa isanga. Webi batumu atango bayaka bazalaka tellement protégé, bagardaka tellement ba secret na bango oyo en tout cas on okeka bakoki ko divulguer yango na n'importe qui. Mais tango balobaka on dirait que bazoloba na ba parabole. Mais sengeli baimboka oyo baza kolanda ye bazwa bososoli na kati. Bama tata bande. Alors na Congo Dieto eza koloba nini? Tokwa kotanga biso baso. Awa le grand maître de Mandasemi alobi bo. Alobi aza ko s'adresser na Yaya Sikimi na Congo. Alobi bo. Alobi madame Sikimi na Congo. Tie kata bolembisi bama tata bandeko na kokana ko grandir yango parce que écriture ezali mwa muke awa. Donc tie kata Lucia, ton ancien mari Salvador est devenu Pedro José et il ne te reconnaît plus. Bomani mama tata bandeko nakanisi moto surtout atanga Congo Dieto oyo. Moto surtout atanga Congo Dieto bama tata bandeko na Congo kolo. Alobi Madame Sikimi na Congo ozali kata Lucia. Donc mobali no ya kala Salvador akomi Pedro José ayebi o lisusu te. Engi koloba nini? Ton ancien mari qui t'a épousé, qui t'a beaucoup aimé, s'appelle Ne Mandasemi. Mobali na yo oya bala yo, oya tonda na bolingo na yo, na kombo ya Ne Mandasemi. Nkwatulendo ne te connaît plus, ne te connaît pas. Il ne faut pas le prendre en otage, car Kwatulendo est comme Pedro José. Abi, mobali na wana kombo na ye Mandasemi. Lelo akomi Kwatulendo. Donc, ayebi yo lisusu te. Alors donc, il faut pas que soyez na otage. Ko kangaye na otage te. Pambate, Kwatulendo akomi Pedro José. Mais, de temps en temps, l'esprit de Kwatulendo se retire momentanément dans le ciel. L'esprit de Mandasemi vient réoccuper son corps.
et il reconnaît que tu es Sikimina Congo, sa femme chérie qu'il a épousée et avec qui a fait des enfants. Alors bikasi ngonga na ngonga elimu ya Kwatulendo tango eza na kati na ye tango si retire elongo ebimi ezongi na mokili na molimo. Alors donc esprit elimu ya Nemwanda Nsemi eye ko récupérer nzoto na ye. Alors na tango wana donc eye ko reconnaître Sikimina Congo oyo azali soro pena tuka mwasi na ye oyo wapi basali na ye bana ebele baboti na ye bana ebele. Mais quand l'esprit de Kwatulendo revient, eh bien le Seigneur Kimbangu ne se souvient plus à être marié à une femme appelée Sikimina Congo. Mais yeba yango ete tango elimu ya Kwatulendo ezongi lisusu na kati na nzoto ya Nemwanda Nsemi, eh bien na tango wana le Seigneur Kimbangu ayebi lisusu te donc aza ko reconnaître te ke abala mwasi moko na kombo ya Sikimina Congo, parce que na tango wana donc nzoto ya Nemwanda Nsemi ezali wana kasi elimu ekoti sikoyo na kati ya Nemwanda Nsemi ezali lisusu elimu ya Nemwanda Nsemi te, ezali elimu ya Fumu Kimbangu. L'esprit de Nemwanda Nsemi dit Kazi, c'est mon ami, avec qui j'ai fait plus de 60 années de vie. Ah donc, elimu ya Nemwanda Nsemi elobi boye elobi Kazi azali ami na ngai oyo tofanda na ye pendant mbula tuku motoba mobimba bama batata banduku. Kazi oyo azalaki ancien donc cadre ya Bundu dia Congo. Et quand l'esprit de Kwatulendo revient à son véhicule, il dit que Kazi est un démon. Oso comprendre, je ne suis plus le même. Deux esprits, Mwanda Nsemi et Kwatulendo, se disputent mon corps. Je ne suis plus la même Ingeta Ibobo Ibobo. Et Sengeli, donc, Sikimina Congo, oko comprendre yango ete elimu ya Kwatulendo tango ezui possession ya nzoto ya le grand maître de Nemwanda Nsemi, donc na tango wana donc elobi ete Kazi ozali ndoki. Ozo comprendre? Donc nazali lisusu moto oyo boyebaki te. Pamba te bilimu mibale ezali ko welela nzoto na ngai, elimu ya Nemwanda Nsemi, elimu ya Kwatulendo. Nazali lisusu moto oyo boyebaki te. Ingeta. Kwatulendo, le Seigneur Kimbangu, doit revenir sauver les Bakongo pour une dizaine d'années. Après, il va rentrer définitivement au ciel. Alors, Nemwanda Nsemi va redevenir Nemwanda Nsemi et redevenir à Katalusia, à Sikimina Congo. Donc, Kwatulendo, le Seigneur Kimbangu, esengela koka kozonga pona ete aya kobikisa solo penda ba Congo na pasi oyo bango bakota na yango bama tata bandeko panambula zomi. Na sima nango akoya kozonga définitivement na mokili ya molimo. Alors Nemwanda Nsemi donc na tango wana akoya kozonga Nemwanda Nsemi et na tango wana bama tata bandeko donc akoya kozonga epa ya Katalusia, donc epa ya Sikimina Congo. Katalusia doit comprendre, sinon
elle va souffrir de perdre momentanément son serviteur, son salvador, je veux dire. Nkuatulendo ne reconnaît pas avoir épousé une femme de clan Kingimbi, appelée Sekimina Congo. Mais quand Nkuatulendo se retire momentanément dans le ciel et que l'esprit de Nemandansemi rentre dans son ancien corps, il reconnaît avoir épousé une femme appelée Sekimina Congo, avec laquelle il a fait beaucoup d'enfants et qu'il aime beaucoup. Alors, quant à Lucia, et c'est là qu'on comprendre, c'est-à-dire Sekimina Congo doit se comprendre que et c'est là comprendre en pambate à risquer à Coca-Cola kwama pe à perdre momentanément sur en tout cas Salvador, c'est-à-dire le grand maître Nemandansemi. Nkuatulendo ayebi teke abala mwasi na ya libota ya kingimbi na kombo ya Sekimina Congo. Kasi tango Nkuatulendo akose retire momentanément na mokili na molimo eke elimo ya Nemandansemi ezongi na kati na nzoto na ye, alors donc na tango wana akoya koyeba solo bamama batata bandeko mwasi na ye na kombo ya Sekimina Congo oyo epai wapi basala na ye babota na ye bana ebele oyo wapi ye alingaka mingi. Sois calme, oh Madame Sekimina Congo, tu vois qu'à Lucia, elle a tout fait pour retrouver son ancien mari Salvador, devenu Pedro José. Ton ancien mari appelé Nemandansemi est devenu Nkuatulendo. Si Kata Lucia ne comprend pas, elle va beaucoup souffrir. Ingeta Bobo et Bobo. Alors donc, Zala calme, Madame Sekimina Congo. Ozomona Kata Lucia. Asala nyonso pona ko kutana solo pena tuka na mo mbali na ye na kombo ya Marie na kombo ya Salvador o ya koma Pedro José. Alors mobali na yo na kombo ya Nemandansemi donc akoma Nkuatulendo. Soki Kata Lucia aza ko comprendre te, alors na tango wana akomona pasi akonyokwama ingeta ibobo. Voilà bama batata bandeko Kongo die to na kenda koluka yango pe na zwi yango matondo mingi na mbuta kalu oyo apesinga ba repere yango bama batata bandeko ya Kongo bololo. Alors je crois que na kotanga na tangi Kongo die to oyo moko na moko wa biso esengela koka ko sosoro na sika ya Kongo die to. Parce que mususu akoloba le grand maître Nemandansemi, est-ce que vraiment pour réussir la mission naie, les gens commencent à avoir des doutes. Et pourtant le grand maître Nemandansemi a toujours dit que nakoti kabino na nzela te nakokoma ti na suka ya mission na ngai. Or bato baza konyokolo nzoto ya le grand maître Nemandansemi, or que bazo nyokolo na bango nzoto ya le grand maître Nemandansemi te, bazo nyokolo na bango Nemandansemi te, bazo nyokolo na bango nde Fumukimbango. Car Fumukimbango utilise le corps ya Nemandansemi. Koro wana boza komona ezali koro ya elimu ya Nemandansemi eza wana te, ezali elimu ya Kimbangu. Alors Kimbangu ne connaît pas Sekimina Congo. Et c'est pour cette raison et sengeli akoka kozala solo en tout cas na mama otobengi Yaya Lobodo. Mama tata bandeko balandi ya Congo bololo. C'est ça le mystère. Il y a Bantumu à Bama tata bandeko. C'est ça le mystère.
le seigneur Kimbangu, de retour, alors bayebi ete. Bazokanisa ke non, owana ezali donc ne mwanda nsemi. Or, l'esprit qui exerce ce corps de mwanda nsemi, c'est l'esprit de Kimbangu. Voilà le mystère. Alors voilà, maman watata bandeko balandi ya Congo bololo. To méditer na Congo die to oyo. Même ceux qui étaient à côté des grands maîtres de Mandassé, bayebi étaient. Et sa femme, Sikimina Congo, Yaya Sikimina Congo, ayebi paye malamute. Ses enfants, bayebi paye malamute. Ce n'est que, oyo balandaka les grands maîtres de Mandassé, pe baza na vision, nde bako comprendre bitumba. Pe bako zala toujours attaché na ye pona kobunda bitumbana parce que bayebi elonga ekoya. Elonga ekoya. C'est ça. Bitumba ya bantumba. Voilà bama tata bandeko. Nga na tiki bino. Bon méditer. Ba commentaire na bino. Ezali nécessaire. J'aime les commentaires. Et bon partager Congo Bolo. Pe bon s'abonner. Ne refusez pas de s'abonner. Tanane boza kokenda ko s'abonner na ba chaîne oyo eza kola esa bino pongi. Eza ko distraire bino. Oyo bazaka na ambition moko ya mbongo. Baza na ambition ya kopesa bino malako te ya mboka na biso wa tata bande kwa landi ya Congo Bolo. Voilà, matondo mingi na bino banso o bolandi biso. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse le monde ensemi et bénisse la République fédérale du Congo. Makanda mava musa mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Uruzolora batata wapungu tulendo Makanda mava musa mafutu kayotama Osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya pali na tuwa Afrika ya pali ya pali zina mene tuwa Afrika ya pali Afrika ya pali na tuwa Afrika ya pali zina mene tuwa Esi ambaya mita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timati Esi ambaya mita tetima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Esi ambaya mita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timati Esi ambaya mita tetima na kukongo Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya pali na tuwa Afrika ya pali zina mene tuwa Afrika ya Afrika ya pali na tuwa Afrika ya pali zina mene tuwa Takuza kuna tatuza sosida katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Siku mira zone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka chantimati Takuza kuna tatuza sosida katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Siku mira zone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka chantimati Afrika ya Afrika ya pali na tuwa Afrika ya pali zina mene tuwa Afrika ya
zoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka cha ntimanti Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka cha ntimanti Afrika ya Afrika ya Molina Tumbo Afrika ya Boni Zina Mene Tumbo Afrika ya Afrika ya Molina Tumbo Afrika ya Boni Zina Mene Tumbo Thank you.